Mama na yo Como nas valas que la brille. Ozali lelo eleve yebaka nzambe moto asalaki elevation okomi lelo na bana ha mama mongala bino yeyo balobi to ina système ya naturel balobi afronde makambo botala mama mongala ninga jala na ina problème pona pene awa ezali kambo. Papa naloba nini ngala brine nini nazana yango euti na nzambe te molimo nanga kumisa ye okomi lelo na bana yebaka nzambe moto apesaka bana ye okomi lelo eleve yebaka nzambe moto asalaki bongo na yo. Papa naloba nini nga ele nini nazana yango na euti na nzambe te molimo nanga kumisa ye o molimo nanga kumisa Yesu wakosaka te fidele na ngai o nga ele soki naza kovivre mpo na ye Yesu alongolaki ngai na poto pilipili ya motema na ngai yaya Yesu yaya nakolanda ye Yesu masiya yeye soki naza kovivre boye mpo na Yesu yo alongolaki ngai na poto soki naza mikolo na mizongisi ndenge na uta na libumu na mama mikolo na mizongisi ka ndenge babota ngai pona tango akala maquillage pe zalaka nango me ba mère bazalaka na bango ka boyi kaka apeni mo ba fro na ye akei concert ya babi mikolo to kolisa ka suki naturel to kolisa ka ba suki naturel nazana ba peni nyoso ba sorti nyoso a balobi likambo na naturel nde makambo mama mongala na bino yeyo likambo lokita grave wana na kopesa merci beaucoup na ba nyoso bo soutenaki ngai na video yo uti koleka na pesi merci beaucoup na sponsor na ngai siko dali na lingi yo mingi kamata ba bizu na yo na kopesa merci na ba nyoso bo soutenaka mama mongala na bino yo likambo lokita grave boko esize ngai na bongisa kiti mama mongala bino yeyo topesi mbote na bino nyoso mbote na bino bakalimera bakalispira bon dia botarde bonjour et bonsoir na pesi bino jambo wetu esika nyoso baba jambo we jambo sana si ya mwana kaboka mata na pesi bino beba mbote na bino esika bozali omoni mama mongala mikolo ako sala tai balobi tozongi na tango ya l'époque à l'époque ndi makabo mamele na David kamata ba bisou na yo esiki ozali machata le vita merci pour la soutien na yo femme de promesse merci pour na ba verset biblique yo chaka awa na kate na elle Brine TV merci beaucoup femme de promesse na sengi yo merci beaucoup merci na yo balobi na tango ya la vie est belle na la vie est belle balobi afro ezalaka maquillage ezalaka
mama mongala mikolo na kokende na mwa boye mwa une semaine après na sali suki na kosala suki nini ezoboma nde suki nini na kosala. Donc likambolo kita grave mama mongala na bino yeyo merci na ba nyonso boyaki ko soutenir nga la vidéo oyo bo soutenir ngai na kotala pe na yiko boka mwa liso kaka ndenge ezalaka. Balobi likambolo kita grave na kate na Brine TV ya sike zali te nyonso makambo. Ma Béatrice Toulomba, merci beaucoup ma Béa de nous. Merci beaucoup ma Béa pour la soutien na yo. Oko mona mikolo na salibwa ko kita mwa tai mama na otika la bebo emelikambo na ko sala tai mekoto etika kanga ite ya sala kata ite ya zayo original. Ya original ekenda kate zala kakaka. Ata na ko sala tai ndenge nyoso ya zala kakaka na ngai. Ya kita kate para tu na ko kita libume kiti na ko me apete moko boye ko kondi sanga eko libere ngai mo ko kiti sanga banzoto ete yango eja ko ya tango to ko beta bateni ya ete wana poto zala mo elengi. Bibi chez Mulepo kamata ya yo ba bisous merci beaucoup ma série pour na soutien na yo. Ma belle Elena David merci femme de promesse merci beaucoup pour na soutien na yo merci na yo. Ariette Moulumba, Henriette Mouluba. Bonjour la Brine. Maman Loba. Ngala djwaka beboe. Yango tango boko komela nga ba commentaire fona tanga ka yango po pesa nga mayele. Bonjour la Brine. Wana ezali message le ona kozwa message ya Ariette Mouluba. Henriette Mouluba lobi bonjour la Brine. Maman Loba batu batondi na ba stress au lieu de se surmonter entre nous on se détruit. Mama eboka ma wana ngai te moto na lobi au lieu de se monter entre nous on se détruit. Mama suki eza tokos alete batumba na yebisi yo. Au lieu de se soutenir biso na biso, mais il y a des autres, ils sont là pour détruire les autres. Ils sont là pour parler n'importe quoi. Ils sont là pour rabaisser les autres. Les autres, ils sont là pour faire tomber les autres. Nous, on n'est pas là pour ça. On a déjà passé à les trucs là. On a déjà passé avec les trucs là. On a déjà passé avec ça. On n'est pas là pour détruire les autres. On est là pour soutenir les autres. Ariette Mouluba. On est là pour ça. Nous, on n'est pas l'ingratitude. L'ingratitude, là, moi, je suis née avec l'ingratitude. Moi, je suis reconnaissante. Même quelqu'un qui m'a aidé dans le vallée de Bakala. Je suis reconnaissante envers elle. Envers lui. Envers elle. Mais pourquoi vous voulez toujours attraper quelqu'un qui n'est pas mal? Merci na bae boye ko soutenir nga na kate na Brine TV. Merci na bino me merci. Tango na ko yebisa bino foko komela ka baninga poko mususu moninga ko iko joide be na makambo bino bo ko kuma. Kambolo kita grave. Sia. Ndombele Saint-Marc. Nzamba tombola yo maman elle. Merci beaucoup Yaya de moi. Na yebite ndombele Saint-Marc na sengi yo merci pour na soutien na yo. Nzamba zana biso. Mabende liwa. Balobi vanité de vanité nyonso ekotika la YouTube ekotika la bilambe ekotika la. Mais mokolo wana kokendo be na drap pembe. Ese yo bongisa ki na njambe na lola. Ngongango yango yo. Ngongango yango, vanité de vanité. Non, c'est kotika na se na mokili oyo. Bilambe kotika la, YouTube kotika la, okokende weto yo bongisi na njambe na lola. Kambolo kita grave. Ça vient de Sikila, merci beaucoup. Ouais, bonsoir maman Mongala, original na biso. Basel sur les réseaux sociaux, batikayo. Batikanga déjà depuis que ça vient de Sikila. Bazalika kobe bazalou. Bazalo be bazalou. Po moto ako finga moto te.
moto afingi te me yoko ya na sima na ye likambolo kita grave boni boyeko boni na limerance boni boni komona bato basa liberté d'expression to liberté d'expression de to kolinga mingi mingi soki bolingi na changer eloko litoi na changer na eloko litoi na lata ba clip se na bima lokola na tango nzembo ya DS yeye timba ya kulosa timba ya kujete timba ya kulosa timba ya kujete timba ya ku ale na longoli na moni bende na bino kwa na bino à l'époque quoi à l'époque tango wana bako yemba yeye timba ya kulosa timba ya kujete. Bon, nako kende. Jennifer Rusakivana, merci na yo. Bonjour maman Mongala de moi. Merci na yo pe Jennifer Rusakivana. Ma Chantal Vita, merci beaucoup. Bonjour maman Mongala. Likambolo kita grave. Grave likambolo kita kilolo kita salite. Lo kita désordre likambolo lo matanjete. Likambolo simba lo jete, likambolo simba lo jete. Je suis là maîtresse abonnée. Chantal de la Kalala. Jennifer Rusakivana sekio likabolo kitala français. Na lobaki awa na kate na ele bine TV. Français bima ya malamu, français bima ya mabe. Tojali na posa na yoto ya kopesa biso kure ya français, tojali na posa na yoto ya kopesa biso kure ya anglais. Awe jali boye, anglais ya malamu to peti bino, français ya mabe o to pesi bino. Na linga kate ba afro na ngekita. Bojela na koti sa isusu mwa pene. Ngala linga dako sala ngo penda afro penda fe koma tibe na linga kina defriser yango basala ngai ba benda boina boy na bi kozala na suki ya naturel komi riche bato nyonso bako lingo be suki jonga naturel bo yango moni nga na lingi ko simba ngo te na ko chango be kaka biloko na ngo eko vimba donc il faut vimba vraiment soki tia na defriser ngo na bebi si ba afro. Yes, Sandrine Lenganzo, merci beaucoup na yo yaya pour na soutien na yo. Lobi tozaki wana na live ya Janifa Imobutu le franco de tous les comédiens. Tozaki na live na ye abetaki lisolo ya Kaleso Mudinda. Bato na réseaux sociaux oyo bafinga ka bato mosusu bakoma vani na live ako finga moto. Mwana mwasi wana bakei ko kutana na ba diversaire na ye ba beti ye bakati ye robe. Batiki ye na Kaleso Mudinda. Kaleso Mudinda ya kulele ya maya pondu elobina wote ya Sandrine Lenganzo. Alati kimono. Mamele na David eloba sekaki aseki alobi akopote ya fai plainte. Tozalaki wana lobi na live ya Janifa TV Mobutu le franco de tous les comédiens. Boya kana live na ye ezalaka dimanche na lundi. Yafa ya ko sekisa bato papa Jani ako sekisa bato ako longola bato beba stress mais na kati na ko seka ako pesa pe moi conseil aujourd'hui parler na yo tozalaki na live lobi elekana ki bien ya Kaleso Mudinda ye akoma facile a gale akotia kamera nenga tiebo ya ko sabola moto ndenge alingi neti bato obolobaka bofinga ka bato foko bonga makamalamu tango oko bima libanda neti ngana akaprete soki neti na okende bakota basia to luze wana na tie déjà cycliste mukadi ya malonga na lati besenge na nga ya pembe po soki moto akome na akaprete ndenge na bakabenaka na nga déjà prête olukinga to kutani po tege to ko tika makambo to ko kende na makambo na mwa bisola Kaleso Mudinda lobi papa Jani abetaki na live na ye to seka kilo bezaki ko seka Kaleso mabe ya Zakaria lobi soni na mobile na ye bakangi mwana mwasi wana babeti ye batiki ye na Kaleso Mudinda pe Kaleso ya kaki likambo yo kita grave to seka kilo bezaki le kana ki bien biso to ya kabeboyi on soutenir les bateaux ba ko sala makamba malamu nenge to soutenir ka ministre Vérité TV to ko soutenir bato basala ka makambo malamu to ko kota na ba live oyo ko ezali éducatif ba live éducatif mais si na ba enyo so boklikaki na zeme na lingi bino mingi
na pesi bino ba gros bisous na bino. Et yaki maman mongala na lingaki na pesa be message ya live ya papa Jani Fai asala ki lobby. Ezaki koteka to seka ki na ndenge moko ya maya miso ya kaeso mudinga. Babeti ye batiki ye na kaputula ya kulela maya mpondo. Wale yaki yesa nile. Yesa nile ngaja lobi batiki ye na kaputula ya maya mpondu. Likamolo kita grave. Na lobi bo s'abonner na kata ele Brine TV, ele yeyo. Na zalaka wana toujours na motema polele na baye yangai. Na baye yangai oyo basutena kanga na zalaka wana na kenda ki lobi na zaki na live ya papa Jani Fai to sekaki elekaki bien na ko benga bino bate baye yangai yo bokotaka ba live boya pepe pa ya papa Jani Fai to seka lobi to sekaki na baye sandire lenganjo zaki donc somo to sekaki makasi. Donc merci beaucoup na baye nyoso bo sabona na kata ele Brine TV. Maman Elena David et Maluze Makote, maman Mungala na bino yeyo, papa Roger Wawa, motema ya mabe ya Wawa. Merci na bino nyonso ma copine, na koya Bruxelles na vacances oyo na bana, na beta mo fotule, na ya kolekisa moi vacances po batikeli biso njela to bima. Toko kende Bruxelles pa ya grande sœur na ngai Brigitte folle, moi si a mondele. Boko mona ba télé de réalité toko sala kuna et pa ya grande sœur na ngai Brigitte, moi si à mon délai, moi na ya tata na ngai propre. Biso to wakana makamu na ba demi sere te ba demi frère te. Biso makamu wane ya kate. Yaya na ngai. Ikambolo kita grave. Mama mongala bino yeyo na zalaki wana pona lobela live papa Jani ya kaputula. Lobi to zaki na live wana to sekaki to seki. Likambolo kita grave merci na ba nyonso bosabona na kata ele Brine TV. Nenge to sa to kota ka ngai ba live na ngana kota ka ndenge na koloba. Soki na moni na live wana balobaka makambo ya emalunga, to zali ba joba te, to yaka to koti na live pona ko soutenir bato ba koloba makambo ya bien. Soki zali live ya ko finga, ya ko critiquer, bo excuse nga na yakate. Ngana lingaka ambiance. Tango na ye boko lobela likambo moko oye ko pote ngai implice na ye na live na yo na koti na fandi. Soki zali nango ba live ya ko finga ya ko critiquer. Moi, j'étais critiqué trop dans la vie. J'aime pas les gens qui critiquent les autres. Quand tu critiques quelqu'un, ça me fatigue directement. Je ne vais pas t'approcher. C'est comme ça que je suis. Je suis très cool avec mes couleurs. Les gens qui m'aiment, je suis trop cool avec eux. Si tu fais les lives, tu n'incites pas les gens, je suis là. Comme je rentre dans les lives de Bostra TV, là-bas c'est la prière. On nous ramène chez Jésus-Christ. On nous montre, laisser les mal, fait du bien. C'est ça, je rentre dans les lives de Bostra TV. Je rentre aussi dans les lives de Kabundi Walesa, Papa Walesa. Je rentre là-bas, j'écoute les messages du Seigneur. Des bons, je prends. Des mal, je laisse. Je rentre aussi dans... Voilà mes très chers abonnés. Toko takanabala lobi to zala ki wana na live papa Jani to seki na kaputula mudinda. Donc ya finga kabato na lezo soso kutani na ba diversaire na ye. Ba diversaire ba beti ye batiki ye na kareso kaki ya kulele ya maya mpondu. Bon ezaki ko tseka merci beaucoup na ba nyonso bosabona na kata ele Brine TV. Ele na bino yeyo mama mungala na bino yeyo likambolo kita grave. Mama mungala na bino yeyo. Mama ngala jalo be wana pona ko sepe sabino c'est que sengi to kene na français to koloba français to iba complexité mama mongala nda zalaka na ye complexité awa to loba ki to ko kene na ngo beboy français ya malamu bodui français ya mabebe ko joateo to boya complexe na njoto biso to boya complexe na njoto to zalaka obenza tirele. Boko mona, mama mongala bikolo obela afro. Afro nde likambolo kita grave. To jongi na tango ba DS, to jongi na tango ya à l'époque tango ba yembaka. Oh na sali nini. Jongela mwana moninga azio na pasi. Mabe uti na yo. Mwasi alinga ka présence ya mobali. Oh to kabola kopo. To jongi na tango à l'époque. Suki ya naturel. Babi naturel nde makambo mikolo bato bakolinga suki na bango jonga naturel. Mwana moko abimaki Miss. Botalaki ba Miss 2021
abimaki misi obena suki ya naturel alobaki ye soki abimi misi bolandaki yango te abaki soki abimi misi akosala tous les folles bamama oyo badefrisaka basuki bazongisa basuki na bango naturel yango nga mpe na dig suki ezala be naturel evimbaka obe na moto evimba lokola mama moko azalaka na Saint Denis evimba tie kodipika ngai ezaki ya bino yeyo mama mongala na bino yeyo. Je vous aime beaucoup, merci à tous mes abonnés, vous tous ceux qui vous venez ici pour vous s'abonner pour maman Mongala. On est là pour l'ambiance, on est là pour pas de polémiques. Nous on est là pour faire des choses qui va aller quoi. Nous on n'est pas là pour critiquer, insulter, critiquer les autres parce que tout est vanité de vanité, tout va rester ici en bas. On va aller à l'eau avec un drap blanche. Bokosi sango mama Mongala bino yeyo. Mama Mongala likambolo kita grave. Toujours na kata Brine TV baloba polémique ndeto boya. Wokokuta biso na polémique te tozalaka pe ba reconnaissance. Biso tozala ba sumbana nganda te. Tokozala reconnaissance ta muta sala biso malamu. Donc botika na bino ko benga po bolukela nga alobaki enregistre kinga na boya kana nga papel pona ba enregistrement comme na benga ki boye na bona ngai olingo pesa nga lisolo obengi nga na boy comme na enregistre ki kuta lobaki boye oyebi toyeba ba je wana yango tozo boya na ba relation na biso tozo batela tozo boya yaka mabe mingi so ozana mutu bien muta yoko sozo critiquer na pembeni et ça la bien te biso sko to linga biloko wana te tellement ba kueleka trop na vie tolo ba réalité ça sur place tolo ba réalité ça sur place ma mère na David on to boya kasiko ba relation wana botika na relation na kande na sala na ndenge na ngala na ndenge na nga na boy na nga comme ma registre ki yo tolo ba ki boye ngasko lo na boya na nga na viko eloko esala ngasko pasi na mutu bien mutu nga yo kasuna o critiquer na pembeni eloko na boya skonde yango wana yango lo na kimaka na nga bapel na kimaka bapel na kimaka na nga bapel pona bongo voilà na nenga bien mama elle na bino yeyo elle brina monene likambolo kita grave ba juapi bo s'abonner toujours na kata elle brina TV lobi tozaki na live papa Jane yinda ki kaleso mudinda kaputula kaki couleur maya ponde lobi na te ela ina sani lengaje mabe ya sakara lobi soni na mobile na ye inda kamade biso boye to boya ko boma ba relation to boya ko zala sumba na nganda na relation donc reconnaissance t'aimer les qui trop ko zala trop bola moi ko zala bien na batu tout zala kaka bien on a le dozawa na kabolanda green card ninge zala ka merci beaucoup de koro kuku de bino yango wana boka mata ya bino boka mata ya bino na bino ye